Tolobi ke yo sans jola mapote mosusu lokola yo azate. Seigneur, na tongo ya lelo, nous sommes là pour écouter ta parole. Nous te demandons de nous parler, Seigneur Jésus, la parole de vie. La bénédiction, la parole. Jésus, parle-nous. Ta parole, c'est toute chose pour nous. Sans la parole, on ne peut rien faire. Absolument rien faire. Nous te demandons de nous parler. Révèle-nous, Seigneur, ta volonté. Votre pensée dans le nom puissant de Jésus. Le nom est Sabomoui. Échanger ma vie na biso pendant le kuma kombo na yo. Woto bandi ko yoka bomoi na nzambe kota na kombo na Yesu to bondel to lobi amen. To kumisi nzambe balingami to lobi ma sanjoli lokumu kembo ezonga na mboka na nzambe. To lobi encore merci et pas nzambe pour la opportunité à pesi biso na journée qui toko lokwa ya lelo. Tozo koba na liloba na nzambe. Tozo koba na liloba na nzambe. Je crois que tozo na série tozo solo là, la trace de l'aigle dans le ciel. La trace de l'aigle dans le ciel. Mais tozo banda kotanga makomi na mukanda Job chapitre 39 à partir verset 27. Et cause à peut-être on a le verset 30. Bible solo baboy. Et c'est par ton ordre que l'aigle s'élève et qu'il place son nid sur les auteurs. C'est dans les rochers qu'il habite, qu'il a sa demeure, sur la cime des rochers et sur les sommets des monts. La Bible dit, de là, il pille sa proie, il plonge au loin le regard, ces petits boivent le sang, et là où sont des cadavres, l'aigle se trouve. Gloire soit rendue à Jésus. Alléluia. Dans le livre des Proverbes, quel est le livre Proverbe? Proverbe, chapitre 30. Proverbe, chapitre 30, le verset 19. Alléluia. Le verset 19. La trace de l'aigle dans le ciel, la trace du serpent sur le rocher, la trace des navires au milieu de la mer, et la trace de l'homme chez la jeune femme. Gloire soit rendue à la vie. De Pambolin Zambi. Bible Zolo Mukanda Esaïe. Mukanda Esaïe. Bible Zolo Mukanda Esaïe. Esaïe. Mukanda Esaïe, chapitre 40. Bible Zolo Baboye. Esaïe chapitre 40, le verset 30 à 31. Les adolescents se fatiguent et se lassent, et le jeune homme chancelle. Mais ceux qui se confient à l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent le vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Tolobi masan joli na mboka na Nzambe. Lokumu kembo zonge pa na Nzambe. Tokumi si Nzambe pour mokolo kitoko lokwa ya lelo. Tolobi ke Nzambe apambola yo, Nzambe apambola biso. Biso tozwi ngolu ya kozala na mokolo na lelo. Je crois que semaine etu koleka. To bande kolobela makambo etali makolo ya aigle. Makolo ya aigle. Et na kati ya série la trace de l'aigle dans le ciel. To bande ko simba makolo ya aigle. Na kati na série ya trace ya aigle na mapata. To bande ko sola makolo ya aigle. Mais non, ce matin par la grâce du Seigneur, nous croyons bien que toko solo là, likambo etali seulement monoko ya aigle. Monoko ya aigle. Zonge ya monoko ya aigle. The beak of the eagle. Yes. Monoko ya aigle. Monoko ya aigle. Donc dans ce la monoko ya aigle, na rolinga na pesa yo déjà ido banda ko comprendre le konito rolinga toloba. Parce que nous avons le baké. Donc makamyo zo lingo loba monoko ya aigle, monoko ya aigle. Et là on est ce soir. Monoko ya aigle, monoko ya aigle, monoko ya aigle.
sur la monoko ya aigle. Semaine passée, nous sur la makolo ya aigle. Par la grâce du Seigneur, tu vas sur la monoko ya aigle. Mais Bible sur le Esaïe. Ceux qui se confient à l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent des vols comme les aigles. Baïbazo zela nzambe, ba renouveler la kamakasi na bango, lokola ka mpongo. Si on pongo a renouveler la kamakasi na ye comment? Pongo aigle a renouveler la kamakasi na ye comment? Parce que mpongo to aigle abika kapenza molai na kati na bandeke. Cela veut dire abika ka via molai. Mais na âge il y a 40 ans, aigle a comme na difficulté. Na âge il y a 40, aigle a comme na difficulté. Ma papoué comme un kilo et ma colonaye ba talon naye. Ba manzaka naye. Et comme na difficulté ya kokanga nyama. Parce que aigle ali aza ndeke o ali kamusuni aza ndeke abika na matiti te non ega ali ande musuni pa melaka makila ega aza ndeke musuni pe makila très important aza ndeke ya matiti te aza ndeke ya makila na musuni sikoyo po abika matalo na yende kangaka nde salaka chasse ezala ntaba ezala nyoka ezala meme eloko nyonso aigle alingi abomalia aokanga ngo na batalon. Mais il faut voler bapapou na ye à l'âge de 40 et comme un kilo même na tolo na ye ils ont comme la difficulté pour voler. Bongo monoko ya aigle na âge de 40 et bandaka kogumbama. The beak of the eagle. Donc monoko ya aigle na âge 40 et bandaka kogumbama. Monoko aigle zaka songe. Mais na âge 40 et bandaka kogumbama. Siko nzamba zo bisa prophète Esaïe. Baïbazo zelela nzambe, baïbazo se confier pananga, bako renouveler force na bango. Bako zouama papu loko la kaka aigle. Parce que aigle a renouvelé la force ne comme parce que ils ont procédure. Oyo aigle le kaka nakati. Parce qu'à l'âge de 40, c'est difficile pour la aigle à continuer à vivre. Ce qui a renouvelé force na été. Tout ça là tu belé ba yamba nzambe. Na ko banda sko côté parce que on peut ça seulement idée, on a banda côté. Et ça là tu belé ba yamba nzambe. Ah, yamba nzambe depuis 70, dingala yamba nzambe depuis 1960. Et ça m'a bêté. Mais aigle a renouvelé la force n'a pas vivre. O yamba nzambe depuis 60, mais l'homme moura malunga zo monde des athées. O yamba nzambe, parce que ça le va bêta katolo. Biso le contrat magama nzambe depuis 1900, depuis na 50. Biso le contrat magama nzambe depuis 40. O contrat la magama nzambe depuis na 0, depuis na 1. O eza important, eza nzambe komona na vie na yo. Oeza importé za nzambe komonana nzamba azala life azala bomoi ezala elusolote ngala yamba nzambe depuis 40 depuis 70 depuis 60 mais le côté zo laksa que yamba nzambe depuis 40 oza maladie oza la souffrance il le côté do changer vie na yo ozo mona logo oza malheureux ozo mi beta tolo oyamba nzambe depuis 40 depuis 60 depuis 70 soki nazaki yo na koyoka soni parce que so na bina yamba depuis nzambe depuis 40 il faut natalisa depuis 40, na bisika na zalelo. Donc faut nzamba monana. Parce que batu bazo wela ki bokulutu na bonzambe. Pendant que il fallait ba yekola. Na sepelaka na Yohane, na sepelaka na Yohane, est-ce que na ko bandoteya? Na sepelaka na Yohane. Aki na yelo la kulutu. Na sepelaka na Yohane, na sepelaka na Aaron. Aaron zaki kulutu a Moïse. Ma comprendre non makambo yo na koyekola na makola Moïse. Yohane abi non ngala ko baptiser te yo ne faut baptiser ngai. Donc Yohane mibuki na ye alors te moni petit biso na yamba Yesu kala moni makambo yo o beta tolo moro pouver nzambe wana te
On beta tolo yamba nzambe na 40 na 70 na 80 on beta tolo mais on romoni sa nzambe wana te babeli baka babeli eloko moko te zo salama eloko te zo lakisa nzambe na bomoi na yo ko expliquer lo bana nzambe difficulté on beta la tolo ya nini parce que nzambe babombaka yete amondanaka na ye kaka na vie ya moto soki oza na nzambe omondana yo ozomonisa bambula nzambe azomonana te longola yo wana mibuki mapapu te yo fo batize ngai ayebisi te moni ke ngai naya liboso na moni yo sayebisi ye non yo respecte mako donc kola azozongisa na esika na ye parce que amibuki tokoloba ngo na lolenge mosusu yo wana abi te afola yekola na makolo na yo parce que faut comprendre que Yohan azalaki aki maître enseignant azalaki une école parce que na terre Yohan avant même Yohan ceux qui ont na terre beli école ezalaki lokola école te tozana ngo lelo bokene école ezalaki mutu école ezalaka mutu na terre ba tozana be école ba prophète do bazo yokola makola prophète so okiti oye même Nathan l'évolution seulement à mokili Nathan même yaba on a maintenant libanda Bible naza libanda Bible maintenant na ba Socrate ba Plato ba Aristote basaki lokola ba maître enseignant donc on a école Aristote mutu parce que yo kolande pas Aristote parce que yo kolande pas Socrate et puis école ngezalaki donc ya kovanda bino so botelemi ya zoloba ya vandi bino botelemi ya zolo donc bino boza kotelema ya vandi nda zoloba donc toto zoloba la école donc na yena kati ya Biblia mena na yena kati ya Biblia fona lobaka parce que mutu zoloba asoloba ba Socrate bazakate na Biblia yes na ye mena na kati ya Biblia Yohane toto zoloba Yohane ezaki école mobimba azaki na ba disciple ba oyekola na makolo ya Yohane mami lobi teke ngala ya liboso habite ngolu na yo ndo foza liboso yo salobi non tala to yo kola komibuka kola otombola biso to yo kola komikitisa kola omaitsa biso soko moni ke mutu a dépassé la grâce pour la nito yo kola parce ata yo ya liboso aro ya liboso abotama liboso ma comprendre grâce ya Moïse fona yo kola makola Moïse ko ya liboso eza mabete mais ça promis angolo ce qu'on a dépassé la grâce azana biloko yo nzamba pesi eza différent non azana ngono na oyekola pona nini te lolendo ezeloko mabe mais wala peneza pona ngate pona ngeza na solola monoko ya aigle bible zoloba ke bako zelela nzambe bako renouveler force na bango maintenant aigle renouveler la force na ye tama koma la difficulté à partir de l'âge à 40 parce que aigle roki n'est pas 70 ans na ba âge à 40 aigle faut renouveler la force na ye parce que aigle renouveler la force na ye il faut pour moi matana ngomba arozala na ngomba akobanda kobeta munoko na ye akozana ngomba na zala na ye akobanda kobeta munoko na ye na rocher kino munoko ne ko bima donc munoko aigle kweyaka omone bimi munoko mususu asikeye donc songe ya munoko na ye wana soka azobeta ngo na rocher azobeta ngo na rocher azobeta ngo na rocher na ngonga mo molai munoko ko bima ekweyi munoko mosusu koya kobota sima okende ko changer même na batalon na ye akosala effort bamanzako ebande oyo ekanga oyo yakala fo ekuweya mosusu ya sika ebota bamapapu oyo epermete ke bumbu ekoli ako se force ebima ya sika ebota et c'est alors elle doit renouveler la force na ye akobana mena ko pumbwe pas zongi na capacité lokola aigle ya sika ce qu'on nzamba zoloba na Esaïe 40 à partir du verset 31 bazo zelela ngai bazo se confier pa nanga bako renouveler force na bango
Puis bakozoma papu lokola kaka aigle. Donc phrase le verset 31 chapitre 40 il y a Esaïe. Pour comprendre il faut tanga vie à aigle. Parce que c'est un exemple tiré de vie à aigle. Ndenge aigle renouveler la force na ye, ndenge moko bato bazo zela nzambe bako renouveler aussi force na bango. Je crois qu'il a expliqué à Mouké dans les Cambodgiens qu'on renouvelle Nzambé, qu'on renouvelle force ne pas dans Nzambé, qu'on zèle Nzambé, qu'on renouvelle ma casse ne pas dans Nzambé. N'expliquant. Mais problème n'a pas tongo à l'élo zake. Mounoko ya aigle zani. Parce que faut comprendre aigle mi kakala mounoko na ye. Ako kanga nyama na makolo. Ako ko kanga nyama na makolo. Mais soki mounoko ezata ko liate. Bible solo bana Job, ko uta na likolo chapitre 39 à partir verset 28. Ko uta na likolo sotangi 28 29, ko uta na likolo aigle amonaka nyama. Sotangi 28 29. Chapitre 39 il y a Job verset 28 à 29. Ko uta na likolo aigle amonaka nyama na musika. Maintenant akolanda ngo pe akangi amonaka nyama ko uta na likolo. Aza na capacité à vision makasi. Dans la vision, mais aigle a la capacité à vision comme on a musika. Quand on a vision ça kitoko. Mais quand on a la capacité, il y a qu'on passe sur la nyama. Ndé nazo sula na tongo lelo. Il y a qu'on lia nyama. Parce que ata amoni nyama na musika wana za vision. Mais faut akita kanga nyama wana. Ako kanga ngona makolo. Na sola ki semaine passée makolo aigle. Mais na toka kangi nyama. Ako banda maintenant. Kokata nyama na munoko na ye pe komela makila. Donc soki munoko ezate aigle Goliath. Soki munoko ezate ata nyama eza na kosala eloko te. Donc munoko na ye eza makasi na ye. Munoko na ye eza force na ye. Akoki kobika te soki munoko ezate. Donc munoko ya aigle eza nyonso ya aigle. C'est pour cela, à partir de l'âge de 40, aigle belé va koufaka. Oh, parce qu'il y a une procédure qui a renouvelé force. Il faut aigle qui a une procédure qui a renouvelé force. Quoi il s'est mounoko et gumbami, kozo mounoko ya sika, ou qu'on permettre aye, azana facilité qu'on passe sur la nyama, qu'on lia nyama. Et là, parce que tu dois tirer exemple on a mukanda ya Esaïe chapitre 40 le verset 31 ba ko zelela nzambe ba ko renouveler force na bango ba ko sema papu lokola aigle et ça aigle nda renouveler la force na ye mais na nzamba solo ba ko zelela ye ba ko kende na même procédure. OK to banda mena côté et là on dit to linga to solo là. Alléluia. Parce que nous avons la munoko ya aigle. Munoko ya aigle. Munoko ya aigle. Alléluia. Donc, on va nous expliquer munoko ya aigle. Donc, on a Proverbe, chapitre 18, le verset 21. Proverbe, chapitre 18, le verset 21. Bible est solo baboué. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Ah, c'est vrai. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Tu n'as pas l'obake. Bon moïto koufa. Et ça la nguya. Ya monoko na yo. Tu n'as kat na lo lemo na yo. Si ko aigle abika kapona monoko na ye. Ce qui monoko ezate aigle ko bikate. Ce que Bible dit bon moïto koufa. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Sikoyo, elingi lobani na bavi na biso. Kombika na yo, ezo dépendre na munoko na yo. Aigle bika kapona munoko na ye. Akata kanyama, lia kanyama, amelaka makila na munoko. Ce que le problème est ça, bon moïna kufa, ezo na pouvoir ya munoko na yo. Et l'oko nini, et bimaka na munoko na yo. C'est là où se trouve le problème.
eloko nini ebimaka na monoko na yo molingami? Parce que na monoko na yo kufa to bomo evandi. Aigle akataka liaka nyama a partir ya monoko na yo. Monoko na ye. Sko azobika pona monoko na ye. Ata moni nyama makobika pona monoko. Asa na vision. Mais po abika eza monoko. Parce que ce qu'on a la vision, au liaka te okufa. Tala okoza za la vision. Mon lobaka te okufa. Donc aigle soka moni nyama landi yango akangi yango. Munoko yosalisa yango. Eloko nini yo lobaka na munoko na yo? Ba te belé bazo souffrir parce que minoko na bango so boma bango. Ba te belé bazo nyokoma po te minoko na bango. Ezo boma bango balingami. Problème makasi eza munoko na yo. Problème makasi ozala ngo la vie eza munoko. Confession na yo eza na makambo nini? Maladi nanga, naza pauvre. Vie nanga ezo marché te, baloka ngai, makambo ezo simba te, makambo ezo simba te, vie eza pasi, et rien ezo marché, bomo eza na difficulté. Yango confessa. Kufa na bomo eza na pouvoir ya munoko na yo. Aigle abika na munoko na ye. Akoki kolia nyama te soki munoko eza te. Ah, ok. Siko tango aigle ye na makolo mibale na mokili. Parce que na mukanda ya Exode chapitre 19 le verset 4 nzambe azoloba omoni na transportaki bino na mapapu ya aigle kino komema bino epala ngai. Soki nzambe transportaki bango na mapapu ya aigle, cela veut dire azana munoko ya aigle, azana makolo ya aigle. Siko tango Yesu Masia ye la parole la tinzoto et ye Jésus-Christ c'est l'aigle que la Bible parle. Tango aye Yesu abika na munoko na ye. Cela veut dire Yesu abandaki jamais kovanda kimia. Tongo pokwa munoko ko fongwama. Bokonzi na nzambe za lokola bo. Bokonzi na nzambe. Bokonzi. Tongo pokwa, il parlait du royaume. Na munoko na ye buzobe tika la kobima te. Na munoko na ye mabe tika la kobima te. Rien que la parole de Dieu. Oye bandako na munoko masia. Siko yo na munoko na yo nini elobaka? Na munoko na yo olobaka nini? Parce que tango Yesu aye abandeka koloba. Koloba na koloba. On va dire calme trop. Vie ezo bundisa yo, ezo compliqué yo parce qu'on va dire calme trop. Aigle abika kana munoko na ye. Donc pour bika Bible bi vite okufa, ezo dépendre na munoko na yo. Ye yo zo lobaka nini? Contrôler maloba na yo. Onga la banga na nga mutu za linga za munoko polele ya nga lobaka na munoko polele ozo loba nini kasi? Po munoko polele soki ozo loba maloba buzobe roboma yo. Pour moni bato ebele basa munoko polele me maloba ya mabe. Kozala munoko polele lokola aigle. Cela veut dire koloba. Tongo pokwa koloba. Liloba na nzambe. Parce que tango Yesu aye lokola aigle, abandek toujours koloba na tongo na pokwa, il parlait toujours. Abandek kofanda kimia te, il parlait toujours. Il parlait. Ce qui est bon, il David na Goliath. David a longa Goliath na munoko. 1 Samuel. Otanga chapitre 17. David a longa ka Goliath na munoko. Tala. Goliath soka ye. Abandi ko finga komba nzambe. Abandi ko finga libota Israël. Bango bazolo beloko te bazokima. Tala, yozo tika tata mwasi alobaka, ovandi kimia. Ozo tika mnoko alobaka, ovandi kimia. C'est la raison pour laquelle baolia yo. Goliath aye, azolo loba buzoba, muta répondre à ça te. Et ça lokola diable a oyelo makanisa buzoba, a oyelo maloba buzoba. Ovandi kimia, et golata yo. Merci Jésus. Et olata yo. Bible zolobake Goliath ya fingi komo na nzambe ba fingi libota. Mutazo loba zate
Aigle abikaka na munoko. Aigle abikaka na munoko. Aigle akoboma nyoka na munoko na ye. Aigle azoboma mboloko yaya na munoko. Aigle azoboma ntaba na munoko. Namona aigle azoboma mbwa ya zamba. Mbwa aigle azoboma ngo na munoko. Soka kangi yango na makola. Aigle azotake mbwa. Babomi yango na munoko. Goliath ayeli bosaba na Israël. Abando loba buzoba, lobi. Mutakozongisa zate, shwezaka moko kokima. Shweza moko kokima. Sotala buzoba. David ayenaka. Amoni Goliath, banyo sebazo kima lobi. Mutakobete abando loba. Mutakobeta ya zate. Bakopesa ninda mutakobete. Abandi ko loba. Aigle abikaka na munoko. Aigle abikaka na munoko. David abandi koloba. Sikoyo yoka bato bazokima Goliath, mais bazofungula munoko pa David. Tozala bato bazobanga maladi, mais bazoloba liboso ya bato. Oh, ozala makasi ta kobeta ye, oza jeune. Donc ozofungula munoko liboso ya David, mais liboso ya Goliath ozoloba te. Tozala bato akofungula munoko pour la critique. Mais liboso maladi na ye akofungula munoko te. Tozala bato akofungula munoko banda tongo kino pokwa. Ko finga pasteur na ye, ko critiquer pasteur na ye, ko finga bandeko ba frère ba sœur. Banda tongo kino pokwa ko fungula munoko finga. Mais liboso maladi akofungula munoko te. Liboso accident akofungula munoko te. Liboso ba difficulté akofungula munoko te. Mais liboso ya pasteur na ye, to liboso bandeko azofungula ka munoko pona ko critiquer. De tout ça là ba chrétien. Bazala munoko pona ko critiquer. Bazala munoko ta ko loba contre malade. Bazala munoko ta ko loba contre ba difficulté. Mais isa buzoba pour malade yozo bomayo. Ozoko ko loba te. Pauvreté yozo bomayo, ozoko ko loba te. Mais munoko ko fongwama, seulement liboso. Ya ko no finga ka pasteur na yo, ko finga ka ba frère na yo, ko finga ka ba sœur na yo, ko tonga ka batu, munoko ko fongwama. Mais soki malade elati yo, oza incapable ya ko loba. La Bible lobi. Goliath a eu fin armée en Zambé. David a bien bête à Goliath. Bazolinga ko décourager. Omoni bato yo bakoka ko lobate liboso ya maladi ba difficulté, musala bango zaka ko critiquer. Ba pasteur ko la basimba bakisi. Ba pasteur loba liboso ya maladi ekende. Yozo critique ba pasteur na basimba bakisi mutu passe au gorobik sangote. O ba pasteur wana basana kisi. Mais moi na nozo bela mutu passe yoza pasteur ya. O sala rien. Ozo l'exakata ya kolobaka ba pasteur oyo. Yo moko mutu passe yo moko sala difficulté. Lo olio l'exakata ko critique ka bato yo. Joie énergie wana concentrer en loba contre maladie ekende. Olio l'exakata ya ko critique les autres. Goliath aye afingi banyos bakimi donc mutako tala David tanga ken gosa Goliath. David a ndoko zela eta aloba ya zoloba David a oloba yes parce que ayebi que soki na tikeli ye maloba mutoyo akoluka a conquérir nga d'abord na maloba na ye parce que faut comprendre que maloba Bible zoloba ke kufanda bo moyeza na pouvoir na maloba na yo donc na munoko na yo makambo zo bimisa. Donc Goliath a molir David na maloba na ye. David a tigila etante. David a lobela ye na retour. Yo na bare lelo na kata mutu na yo. Yo nzambe ya Israël a livré mutu erokata a lo kaka makambo ndoko loba pe yango salamaki. Donc David a bête ka Goliath depuis na maloba avant réalité o kata mutu ici a kata mutu na maloba. Et l'on a le nzamba ko livrer mutu no lelo ka yango pe salamaki. Tala bitumba ezala maloba avant réalité ya boy. Maloba nde bundaka. Yo kasi bandoki na butu basara ni. Bandoki baloka kana maloba. Bazo sala mo ba rituel, bazo sala ba cérémonie. Mais il y a ma classe ezama lobo bazo kotisa. Oya ko bonga te. Akende musika te na bi. So ba ndiko tanga kombo mutoyo akobonga te. Bazo loba. Zuko yo
ozoloba eloko te ozoronfle na butu bango bazoloba ka yo ozoronfle si bolamuki na ntongo mosala eza okende ofinga paster okende okritike bato balobaki na butu loba retour ezonga ozolekisa temps ya kokritikaka les autres kindoki eza aventure bautilisaka nde maloba David atikela Goliath atikela etante Goliath azoloba David azoloba mama yo nakobeta yo lelo yo mutuna na okatango yo okweya lelo yo okufa kaka ndenga bande koloba Goliath si déjà zaki vaincu alonga maki déjà alonga maki na maloba David etant ka bagarre bandi et ça là 3 minutes hein Moni ke bitumbe zaki maloba parce que na réalité Ezu ata 1 minute était bitumbe sili mais maloba ezwa ki temps David a soit temps comme maudire Goliath azo loba maloba be contre David a 8 ans azo loba contre Goliath Goliath azo loba contre David wala nde zaka bitumba za na maloba na munoko bitumbe zaka na munoko bitumbe za na ngola nzoto te tala kosimba tata mwasi na nzoto eza raison te kosimba no bazoloba na butu yaya lamuka na butu loba nzambe na ngayo lamuka na butu loba na tongo loba na jou loba oloba ni la parole de Dieu loba David abi yo na okata mutu na yo nzamba likolo au niveau mutu no lelo na bareyo yo kasi so bika tata mwasi mutu no ekata malelo et au salamaka bongo parce que ozana nzambe egla bika kana munoko na ye abomaka nyama na munoko yo za egle okobika na munoko na yo oh my god yo za egle okobika na munoko na yo soki okoloba te c'est difficile omona nkembo na nzambe soki okoloba te c'est difficile omona grandeur ya nzambe David alonga Goliath na maloba totanga mati Matthieu chapitre 12 Matthieu chapitre 12 Matthieu chapitre 12 toqué par le verset 37 Matthieu chapitre 12 le verset 37 car par tes paroles tu seras justifié par tes paroles tu seras condamné par tes paroles tu seras justifié par tes paroles tu seras condamné tu vois bandoki bayebi la vérité na butu basela rende maloba yaya olobaka nini bible zoloba ke na maloba na yo kozala justifié na maloba no nde kozala condamné maloba eza na munoko tolobaka na munoko tala tu dois confesser la parole de Dieu chaque jour dans ta vie aux obligés yo confesser loba na nzambe butu lokola moi loba ou loba na nzambe zoloba o ba docteur ba lobi te ke na famille mutabu non loba na nzambe zoloba ni muto nyose koti kat na kwaze kela mu yasika o botami kat na bonzambe non na famille oyo non muta échec azarate na famille ya masia échec azarate donc c'est impossible na échouer loba au Bible zoloba confesser la parole de Dieu parce que tu seras justifié condamné à travers ta parole oyo zoloba soko zoloba makambo eza négatif ekoboma yo soko zoloba makambo eza positif ekobikisa yo loba oyo loba na nzambe zoloba loba oyo loba na nzambe zoloba alléluia confesser butu lokola moi liloba na nzambe kolekisa ta na gauche te na droite te se concentrer ya koconfesser liloba na nzambe egla bikaka na munoko na ye egla bikaka na munoko
Donc il faut utiliser mon nom. Bible na Colossiens que le bananzambe demeure richement katina yo. Parce que tant le bananzambe tondi, mon nom connaît ko fungwama. Ezolo bakali le bananzambe. Bible lobi que na mapipi na etobika, na koza la maladie te. Yango nde na koloba. Na koloba jamais que na za maladie. Ah! Non! Bible lobi na bika. So ngala bandolo banaza maladie comment? Tala. Consentir. Na koza la maladie que c'est. Ressentir le roi fièvre. Ressentir si meleki. Oza maladie. Ou bien le bananzambe zo kosa yo. Tala soki nzamba za so to déposer makambo to tika. Nazana poussa ta kolobela ka mutu azaka na été. Oza incapable de ressentir quelque chose dans l'exarateur na ngana lobela ke poni. Non. Non lobela nzambo parce qu'il y a ça réel, ça vrai. Bible lobi na mapipi na ina bika na koza maladie. Non, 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 non. Non. Oza mutu yo sazaka mutaki na maladie ta Moïse aki mutaki na maladie na koza non non même si on compte pas musu ba koza la maladie na Bible ngala koza la ngote parce que Yesu ngala landi ne Yesu na landi Epaphrodite te na landi Yesu na yamba Epaphrodite te na yamba Yesu. Bible lobi na mukanda 1 chapitre 4 le verset à partir verset 17 so ndotanga 1 chapitre 4 lolenge nzamba zali lolenge biso tozali so abela raté yo obela comment non en réalité moi nzamba abela raté ko sentir yeah you can feel ko sentir you sentir dans quoi you're feeling something si me koleka you feel ko sentir eleki kobela non parce que lobi to bika na bokono nayi obi akosi biso obi alobi solo loba on loba na nzambe lobi bible lobi moto nyosa benga mokanda rome moto nyosa benga mutalo kutaka nzambe ta benga masolo o nzamba lobi yonga la oloba oloba ke bongo pasteur bien aimé na bina yamba Yesu na landa Yesu na hôtel na gauche à droite tenga na hôtel ndeo Yesu lobi yonga la oloba. Alléluia. Bien aimé, confessez la parole de Dieu jour comme nuit. Bon mon nom est changé. Aigle abika na munoko na ina osola munoko aigle munoko na yesa na buzoba trop munoko nezo confesser makambo ezangi tina aigle abika na munoko confesser la parole jour comme nuit confesser la parole jour comme nuit so okena même na kati ya Biblia ba sakoli Elisa lobi na ngongoyo biloko kozala na mboko mutu muso lobi mais est-ce que nzamba ofunga fenêtre dans son Bible abi yo okomona ngo liango te kaka ndenga loba ki lobi ozomona ke nyoso so sala makana maloba. C'est pour ça aigle abika kana munoko na ye Elisa lobi na ngongoyo mboke zaki na nzala so banu otanga chapitre 7 ya mam non loba na ngambelizo na zo loba o comprendre abi lobi Lobby. On a autant à dire au chapitre 7. Lobby. Nangongo. Bilogo aux anambo. Ah. Si on s'en va au fond de la fenêtre, pour bilogo ngoya. Donc, on a un problème, c'est comme un loba qui déjà. Azo confesser au nzamba lobby. Tu vois, nous sommes sur la makana maloba. Yesu aoleka asa ina posa kolia mbuma enzete yakina mbuma te abesili pona yo donc mbuma moko te ekobimaka encore ka ndenga lobaki sima kozonga le lendemain Pierre azokamwa si nzete oyo olakelaki lobi lelo ezali okakabi mais oui donc ka ndenga lobaki esala donc omoni ke nyonso esala makana maloba tozonga na jeunesse tozonga ne bandeli yemoko parce que pour te comprendre ne bandeli nzambe asali nyonso na munoko na ina maloba et tu vas comprendre que jeunesse c'est l'aigle, c'est Dieu lui-même. Abandon loba oyo zala ezali donc nyonso yosala na maloba aigle abika kana munoko sa munoko aigle okufa sa munoko evie ezate pour la aigle
munoko na ye eza nyonso mpo na ye. Pour comprendre que nzambe aza aigle na jeunesse, nzambe azalisa nyonso na nzela munoko koloba. Abotisa nyonso na mokili na koloba. Soki akangaka munoko akozana oyo aza nango te lelo. Donc nyonso ezalaki kati na ye bimi. Bon nzambe eza kati na yo. Ekoko bima te soki munoko eza okangama. Il y a la divinité de Dieu en vous. Il y a la vie de Dieu en toi. Mais quand jamais kobima, ce qui munoko eza okangama. Yo munoko eza ofungama na malade. Ka yamwe kobima. Ka yamwe kolata nzoto. Ah vie nanga pasi. Na besoin marcher te ma. Non, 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 non. Yango te nzamba ndoko loba ne bandeli. Nzamba ndoko loba nini? Loba o nzamba o loba. Loba o nzamba o loba, okozwa résultat o nzamba lobi. Oyoki ngai. Loba o nzamba o loba, okozwa résultat o nzamba lobi. Oh problème nanga. Ozo l'exatan. Et otika la ka problème. Ne bandeli aigle fongoli munoko bandi koloba o ezali ezali. Donc aigle bika kana munoko na ye, alia kana munoko. Aboma kana munoko. Bible zoloba ke na suka. So ke kotanga na révélation que monte ko bima na munoko na nkolo. Et si lisi ennemi lisolo si. Omoni même suka bitumba. Aya. So ke na otangi Gog et Magog Armageddon na suka bitumbo yo. Muno monte ko bima na munoko na nkolo et si lisi ennemi. Donc cela veut dire bitumbe aussi na munoko. Tu vois? Ah la comme déjà dans Apocalypse. Bitumbe aussi là, donc révélation, suka nango esuki na munoko. Donc monte ko bima na munoko na nkolo et si lisi ennemi. Donc ezata bitumba min kande David asili saka ennemi kala na maloba. Donc monte ko bima na munoko na nkolo lisolo esili. Donc monte fait bima na munoko na yo, mais monte c'est la parole. Loba na nzambe za moto. Yo zo loba ka buzoba. Donc Bible zo sili sana lisolo ke monte ko bima na munoko na nkolo sili si diable. Monte ko bima na munoko na nkolo ale. Et sokoli bango nyonso lisolo esili. Dans l'Apocalypse maintenant. Donc faut comprendre que nyonso ça aigle bika kana munoko. Yo ça aigle. Ozo loba nini yaya vérifier ma loba na yo. La Bible dit ozo la condamner, justifier na nzela munoko. Ozo ma lobo obimisa. Nako na loto ata hôtel na baba. Kuna na ngene bande. Na hôtel na baba. Problème c'est ya munoko. Aigle bika kana munoko. C'est pour cela ce qui munoko aigle bandi ko gumbama. Na âge à 40 ans, il faut kende na ngomba. Tout ça là-bas dans nzambe belé munoko gumbama. Tout là pasteur belé munoko gumbama. Parce que ce qui munoko gumbami aigle akodia nyamate. Ana difficulté ko kata nyama. Asa na difficulté ya ko banda ko pasola nyama. Bana nzambe belé munoko gumbama ignorance na liloba nzambe. Munoko gumbama c'est l'ignorance. Munoko gumbama Bible dit que libota na ngezo kufa pona kozanga boyebi. Siko tama basala boyebi te malobo ekobima eza buzoba. Donc munoko gumbama kozanga koyebi eza munoko gumbama. Pourquoi? Parce que mutu ayebi ta bandolo babuzoba munoko gumbama c'est la veut dire erobomaye. C'est pour ça aigle à tout moment à 40 ceux qui munoko bandi ko gumbama aigle kendana ngomba na likolo. Abandi ko beta munoko na libanga. Eza na le pourquoi aigle beta ka munoko na libanga. Libanga ndeko sungaye munoko wane bima ya sike bota. Sans libanga aigle ko sunga mate. Mais libanga zona musika na sa seulement ne bandeli aigle bikaka na munoko na ye. Munoko ya aigle ya munoko ya aigle. Yo zo lobaka nini? Ngongalange ke ino ke ne kotele mambango parce que ngongalange za muke. Mais dans le sol baki aigle abika kana munoko na ye. Tozonga la mukanda Job pour comprendre le on na loba. Na mukanda Job Bible zo loba boy. Bana ya aigle ces petits boivent de sang. Parce que la difficulté au kangania makoliango. Donc ba melaka makila. Mais aigle yemoko aigle komela.
aigle comme la bien-nommée. Elandaka nyame kangiango. Le verset 29 à chapitre 39, il y a Job. Le verset 29, il y a chapitre 39. Bible. De là, il prit sa proie. Il plonge, au loin le regarde. Aigle mona kanyama musuni mosika alandi yango, simake kozwango. Mais soka kangi nyama wana. Arobomango na munoko. Aroli yango na munoko. Mais na souka verset bazolo bake, ces petits boivent le sang. Et là où sont des cadavres, l'aigle se trouve. Tala. Tu m'as expliqué la dimension de ce soir. Tu as un problème à mon nom, il y a aigle. Aigle, il y a komeli, il est capable de faire makandi yango, apasoli yango, nikoli yango. Mais aigle, comme elle a des difficultés, na moni aigle, amemaka musuni na likolo, azo kata yango, azo lesa, akata yango na dimension eko kokola munoko bana na ye. Parce que bana baza na capacité de kokata munoko, kokata nyama, kolia yango. Donc faut aigle nda kata musuni, acha na munoko bana na ye. Azo kata na munoko, azo lesa na munoko. Azo kata na munoko, azo lesa na munoko. Sikoyo, awa to shift yango déjà. C'est la bétoke na dimension mosusu. Et ça que nous allons ba serviteur ou baza capable ta okata nyama. Bana nzambe bazo kufa na nzala. Baza seulement la capacité de komela makila. Parce que aigle la Bible dit que là où sont des cadavres, là où sont des cadavres. Donc ba cadavre, bisika ba cadavre tondi aigle za wana. Mais na Matthieu ezolo balake bisika cadavre zali ba aigle bazé belé. Mais na Job balobeli bisika ba cadavre zali aigle za moko. Nyonso wana za na raison. Mais problème nanga penye za wana te. Problème eza boye. Bana aigle ba melaka makila. Donc baza na difficulté à kolia musuni. Parce que munoko ekomeli nanu te ya kokata. Si tu as basali na nzambe o munoko ekomela te. Parce que tant que tu as des cadavres, tu dois comprendre que la Bible ce sont des cadavres. Tu as dit what? Yes. So bandi otanga de livres Jérémie za cadavre, Esaïe za cadavre, Zacharie za cadavre, Habakkuk za cadavre, Samuel za cadavre, un roi, deux rois za cadavre, Philippiens, Philippiens, Éphésiens, Marc, Jean, ce sont des cadavres. Ce sont des cadavres. Si on tape kolia, bisika problème ezali. Yesa zolo baboy. Et loko nyonso Moïse akomaki on pona ngai. Na ye pona kokokisa le rouleau de livres. Donc nyonso komaki na rouleau na mukanda ya hébreu. Donc dans des rouleaux de livres, makambo e komamaki na rouleau ya buku. Na ye pona kokokisa. Donc azaki na posa ya sacrifice te. Offrande de mon côté, magi na posa offrande ya bomo. Donc nyonso wana offrande ya bomo yezangai. Donc nzambe moko aigle azaki na besoin ya nyama ya solo qui est le Seigneur Jésus. Ce que biso zabana na nzambe. Parce que la Bible c'est Jésus-Christ. De Genèse à l'Apocalypse, c'est Jésus-Christ. Or, Yesu akufaki eza cadavre eza matanga tozana ngolelo ebembe ya nkolo. La Bible c'est ebembe ya Yesu. Donc là, sur la terre, la Bible est bembe à Massia. Ce qu'on peut bika, il faut te lier bembe, peut te mettre la makila et bembe. Et bembe à mon âne, ne Yesu Massia. Parce que la Bible c'est le Seigneur Jésus. Si on regarde mon souni, n'a comme la makila. Si on tambole une église, là quand on met la makila. Tangi verset moko, tangi verset ma meli makila likolo likolo. Cela veut dire, bah aussi c'est qu'à vie likolo, likolo verset. En Psaume 23. Psaume 37. Bazo si c'est seulement l'icolo. Mais bazo kata musunité parce que bana baza la capacité au kata musunité. Il faut aigle qui est responsable, le pasteur, l'ange de l'église. A la capacité ya ko kata nyama, ko laisse ba aigle ya mike. Si ko lelo na l'église, bana bazo kima. Azaki une église wa kiao. Eza nzala ndezo tambwisa bana nzambe. Eza nzala. Pour ceux qui a lé atondi a otambula te na garantir yo. Ce qui allait à Tondi, à Otambulate. Ce qui allait, cela veut dire aller le bananzambe et amoni le bananzambe en chair.
amoni nzambo yo baveugle bazomona bakufi bazosekwa amoni la parole de Dieu babola bapambola amoni les écritures ezofungwama na explication na réalité na vie akende suswa bana nzambe baza na l'église aza malade mais l'église bazo ignorer puissance mais yazo souffrir aza na besoin bika o molimo na nzambe aza rasute omoni ozoloba buzoba donc kwa kokata nyama te kolesa pepe siko bana nzambe bakobima bakimi bake o bana le bakretien balingi kotambula bazoluka biluka kolia yesu atali libota na bana nzambe alobi eza lokola kaka bampate bazangi mobateli yes parce que mobateli nde fois kataka nyama alesaka bana ya mpongo ndenge aigle akataka nyama azolesa bana ye parce que lelo na baeglise tozosiseka baverset puis somme 23 tosise sisango likolo tosilisi tokei toyembila banzembo tosote tobini tokei motuni me explication eza te nyama ekatami te nyama epesami te bana balie te bana babimi na nzala parce que bana aigle basanganaka bisika cadavre ezali cadavre c'est le Seigneur Jésus ebembe ya kolia eza masiya matanga tozala ngo ebembe oya mutu akufaki mpe asekwaki c'est le Seigneur Jésus donc mutu poto abi soki bole nzoto na ngati bomeni na makila bokobika te siko bato akokatela biso misuni na nzoto yango nde baza te twana bato oyo baoya kosisise biso kaka baverset osise mwa verset likolo esili yesu alobi soki bokolia abi te kosise na komela makila yango tozosala kosise mwa nyonso abotama na kapasité ya kosise libele ya mama donc mwana aigle nyonso na kapasité ya kosise mais kolia nyama fo aigle ya mokolo ya koli akata yango atia yango na minoko na bango na obondela basali na nzambe tika minoko na biso ekemba fo minoko ekemba mpo tozala na kapasité ya kokata misuni kolesa peuple ya nzambe parce que soki minoko ekembi te c'est impossible tozala na capacité ya kokata misuni kolesa peuple de Dieu alors nakembala mongo na mukanda ya Juge chapitre 14 à partir du verset 5 à 9 Bible zoloba ke Samson azokende na Timna papa na maman bazokende na nzela mais Samson amoni lion oh siko tango Samson amoni lion na Juge chapitre 14 5 à 9 tango Samson amoni lion Bible lobi ke apasoli lion oh donc Samson a bon million. Tant que bon million, a tiré quelque part. Jour où tant que zongi na même inzela wana, a quelque miel, tu vois. Tant que pas solide d'abord, encore si ma miel les obima. Oh Samson a soleil a kana likolo, aigle vanda kana likolo. Oh mutu vanda kana likolo za Yahweh. Les écritures, ce sont des lions. La Bible dit les écritures tuent. Oh, lion abomaka. On a dit, attends, shift dans le niveau mususu. Lion abomaka. Mais écriture est bomaka. Bible dit dans le Apocalypse, on reconnaît longola tepe kobakisa te. Mais écriture est bomaka. Mais esprit de paix sarabomo. Ok. Samson a passoli lion, a passoli écriture. Si ma bimi si miel. Mais ton rôle miel, il te serait écriture et pas ce qui n'ont été. Donc faut à Samson bazala, on va déchirer Esaïe, on va déchirer Jérémie, on va déchirer Apocalypse, on va déchirer Hébreu, on va déchirer Matthieu. Si vous avez un bateau, vous avez la capacité de déchirer, vous avez la capacité de assisser verset, l'isole sili. Bana nzambe tozosonga na nzala. Na tondite, na kene une église mais na tondite. Makambo na yo ki nga tondite nga za na nzala. Parce que Samson aza na ete. Soleil ezate, pa au soleil na likolo, aigle vanda na likolo. Donc faut aigle qui ta na likolo. Il faut aigle qui ta na likolo ngalanga sili. Aigle fa qui ta na likolo ake pasula nyama. Siko aigle qui ta na likolo a pasula nyama na nzela ya
Ephésiens chapitre 4, le verset 11. Les 5 ministères, ce sont des aigles. Pour ma pasola kanyama. Pour peuple lia. Qu'on prépare moi c'est dans kolopona. Qu'on landa aigle na mampata. Dans comme Apocalypse 19. Parce que ceux qui peuple lia était, bah aucun était dans l'enlèvement. Donc faut ma lia batonda pour ma kende dans l'enlèvement. Tu vois, enlèvement, ça a trace, il y a aigle dans mon pata. Trace, il y a aigle dans mon pata. Dans le sens où les traces de l'aigle dans le ciel, Koku, Tanaya, moi, c'est Alibala. Et Rosala dans le ciel, Bissika, aigle, Zalaga. Dans la demeure, il y a aigle, Bissika, Apocalypse 19 et Rosuesika. Cela veut dire l'église est enlevée pendant que nous coûtons dans ma ciel dans mon pata. Mais si nous avons que la trace de l'aigle dans le ciel, oh, si il y a juridiction, il y a territoire, juridiction, il y a aigle. Parce qu'on lui parle, il y a la juridiction, il y a aigle. Il y a le territoire, il y a aigle. Parce que l'église est quittée, Mokili. Pour qu'on ait dans le territoire, il y a aigle, Namapata. Il y a salam. Mais le problème, il faut peuple lié pour qu'il y ait. Si on va s'amuser, on va pas sur l'écriture. Parce que nous sommes basés sur le d'écriture pepelia. Bananzambe bayenanzala bazozonga nanzala. Munoko aigle c'est la maturité. Munoko ya aigle c'est la maturité. Munoko ya aigle parce que à l'âge de 40 ans, munoko aigle kemba. Donc de 0 à 40 ans munoko na yesunga ke poalia. Mais soit comme na 40 fois changer yango. Aigle Rolex à 5 mois dans les colonnes en bomba. Agobimisa monoko, azeleli ekola. Et Kembi, si ma ko volé encore, pour la banda ko luka ko lia, ko bomaniama encore. Si ko tozala batu minoko kembate, parce que si m'écriture. Tozala batu na capacité à monoko, ya ko pas sous l'écriture te. Tozala capacité à batu basangi capacité ko Bible solo que tant Samson azoboma lion azalaki de l'autre na maboko azalaki na PhD te azalaki soki na doctorat moko mote azalaki de l'autre te ma pasula lion donc ba pasula ka lion ko pasula lion eza likambo ya doctorat te ko pasula lion parce que na moni ba tout lelo naza na doctorat naza na diplôme ya théologie eza kitoko Dieu soit natangi théologie parce que le docteur tel na théologie natangi théologie aya parce que pour na lobango pourquoi parce que ceux qui na lobby les gars théologie en soi va interpréter ngamabe asa contre ma théologie non natanga théologie na yango tes années concentration na natanga théologie mais problème a kitoko yango samso azali ne lorote na maboko cela veut dire molimo na nzambe ba passo la écriture. D'abord, on a diplôme. Pour diplôme, on passe sur l'écriture. L'écriture est pas sous par l'esprit. Yeshua dit, c'est pas moi. Quand l'esprit viendra, à expliquer, à passer sur la vie, quand l'esprit viendra, et expliquer toutes les choses, on explique. On a yébisi bino. Samson, quand l'esprit de Dieu y a dit colonne a passé le lion. Oh, lion a écrit. Lion a écrit. Parce que les écritures disent, oh, lion a bomaka. Lion a bomaka. Gloire soit rendue à Jésus. Lion a bomaka. Bah, pas sur la écriture. Na diplôme à théologie. Bah, pas sur la écriture. Na diplôme, na diplôme à science, il y a technologie. Non, nous sommes les importés à bien. Mais l'écriture n'est pas sous par l'esprit. D'abord, il faut avoir la grâce pour ne pas sous l'écriture. Mais ça demande l'esprit de Dieu. Parce que tout ça, tout le lot, nous avons beaucoup de diplôme à 10. Nous avons beaucoup de comme à niveau, je bénis le Seigneur pour ça. Mais à tous ça, on 10, on a 15. Si on passe sur l'écriture, on a conseillé au Vanda, au Yekula. Si on passe sur l'écriture, il y a Vanda, Yekola. On a un diplôme 15. Et ça, là, on a passé. On a tellement avec un diplôme 15. Si on a suivi Mathieu, on a expliqué Mathieu. On a expliqué dans la classe. Je me dis, où il y a un cancer, où il y a un sida.
Il faut longo se changer na rema. Vie écriture wane la tanzoto. Cancer ebima, sida ebima, malade ebima. Bon moyo zo tanga e comme manifester na vie batoyo. Yo zo beta ba diplôme belé oya zongi malade bi. E wana za buzoba. Soki pena raison ngo tokeli na classe. Ni dotika. Samson zo passo la lion, ça eloko na maboko. A passo la écriture na diplôme te. Ba passo la écriture, c'est par l'esprit. Munoko ya aigle. Non, c'est la munoko ya aigle. Nous avons expliqué Samson la capacité de passer la lion. Or, lion, c'est les écritures. Alléluia. Et là, on a comprendre déjà que aigle bika na munoko na. Sa munoko aigle obikate. Na bonde lion. Ce qui munoko les a faible, kolisa kembi sa munoko na yo. Na libanga. Na libanga. Ça on va expliquer libanga, expliquer d'autres choses. On va sile. Tout tellement on continue na ngona, ngolu nzambe la mikoleza koya. Toke bonde la bien mais soko yamba na yo soutien. Na pesa yo opportunité yamba yesu lokola kolope mobikisi. Seulement répéter prière na simananga, lo bankolo yesu. Na ye liboso na yo. Na kiti liboso na yo, na sengi yo kelanga mawa. Na fongoli motema nanga, na yambio lokola kolope mobikisi. Zala nzambe nanga. Tambwisanga buto lokola mo. Dans le nom de Jésus. Bomo inanga na pesi na yo. Na fongoli motema nanga. Kota vanda. Zala mokonzi. Pe mobikisi. Zala nyonso ponanga. Na mikitisi na makolo na yo. Na kombo na Yesu na bondeli na bi amen. Wala bondeli oyo oza mwana nzambe. E na bondeli pona bato nyonso mena koloba ke Nzambe apambola yo, Nzambe abatela yo. Semaine où la béni, semaine où la favoriser. Ngolupe grâce zipa yo, ekende na yo, etambola na yo, ezala na yo, bisika nyoso kozala. Nguya nyoso peuple nyoso ya molili. Na mois de novembre, na koué ici yango dans le nom de Jésus. Na décembre, na koué ici yango. Na l'année prochaine, na koué ici yango dans le nom de Jésus. Ngolue bilayo, grâce bilayo, faveur bilayo. Mais yo tambola na nzambe, mais yo zala na nzambe. Moko na yo pambola dans le nom de Jésus. Bika dans le nom du Seigneur Jésus. Quel que soit malade, les difficultés, on a déclaré la guérison de Dieu maintenant dans le nom puissant de Jésus. Sois guéri. Sois guéri maintenant dans le nom de Jésus. Ngolupe grâce et bilayo. Na kombo na Yesu to bonde to lobi amen. Nzambe pa mbola yo balingami. To lobi lo kubu to bozo pa nzambe to tele miawa. Pote ngonga na bisheki. Ngonga bisheki par la grâce du Seigneur. To kutana ndengo la komuna bishona mposo sa koya. Nzambe apambola yo, apambola biso. On a kolekisa mboma kitoko ensemble avec lui. Dans le nom de Jésus. Merci. Merci vraiment. On a kitoko kolekisa biso pour apambola yo. Na kombola Yesu to mondele. La prada ni kastele moshi. Seigneur merci. Merci, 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 merci. Father, thank you.